na tomboli su kombo Yesu na poko lelo. Amen. To bandaki témoignage na bandaki première partie. Lobby na silisaki première partie. Amen. Na première partie na lobaki na zolobela liwa ya moto na masumu. Na liwa moto na masumu na lobaki ke moto azokufa na masumu na mokili. Si maliwa na ya azokende konyokwa mamakasi. Parce que pas sûr ezali si maliwa ya masumu eza pasi moko na mokili ezalaka te. Kobeta eza kuna awa na mokili obeta mana no bongo te. Et puis eza kobeta ma ya tango nyonso. Oza na tango akolala te, oza pe na tango akonimba te. Kuna kobeta ma ezali ya ngonga nyonso. Et na expliqué na première partie que ces jours de mort to esika bato bakufa bazokende et kabona na bité ni mibale. Lieu de repos réservé pour les chrétiens, lieu de tourment réservé pour les païens. Na lobaki okokende na mikumba na yo ezali ya masumu na yo et po ozokende na nzoto no ya kopola o ezali nzoto ya masumu, nzoto wana ozalaki na ngo tango ozalaki na mokili. Na expliquaki comment ba démon bazako benga biso bazoba, comment est-ce que ba démon bazako la kisa biso que biso moko na mokili tozalaki ba maître ya vie na biso. Amen. Lelo ceux qui se retrouvent dans lieu de tourment, ils ont problème ya pasteur te, pose à la qui enseigne te, ils ont problème ya nzambe te, et cause à la problème na yo moko po yokaki obo kontima. Amen. Lelo nazo kota déjà na deuxième partie. Na deuxième partie na lobaki na kolobela liwa ya mo Kristo. Première partie na lobaki elekaki le 17 janvier 2005. Deuxième partie tokomi le 10 octobre 2013. Alors baane elekaki nkolo a visitaki ngalisusu. Na deuxième partie nkolo alingaki olakisanga mo Kristo lolenge nini akendaka. Nazwaki baptême na 2007 na yambaka pe Yesu na 2007, 2 ans après kozwa message ya liboso. Na 2013 nazalaki déjà mo Kristo nazosalela pe Nzambe. Babambaka nga libanga awa sokotalinga na pembeni nazana cicatrice moko awa. Libanga na babambaki nga tangu babambaka nga ngo nayaki ko s'évanouir bameminga na centre komema bameminga na centre bamekaki ko soigner tangu ba soigner na zongi me na zongaki mutu ezalaki sumala mote baminga nga ba continuer ki na ko continuer ko soigner na ye ko zonga malamu kozonga na zongi malamu na ye komona ba ange mibale. Ange soki omoni okoyeba te ke aza mwasi to aza mobali. Bazalaka na apparence moko ya kitoko, bazongela. Bazalaka na ba robe moko ya pembe et puis baza na mapapu bazongela makasi. Et tangu na moni bango moko ayebisinga lobi Irene tozokende na yo. Yebisa mama na yo. Na yebisaki mama nazokende. Maman telemi alobi au nom de Jésus sans effet. Oza nesika kokende te. Na esenga na lobi te ba eko zwanga nazokende. Alors na centre tozalaki na ebisi maman na bandeko bazalaki wana na lobi bobi mabokende. Na moni boze bele bokanga nzela. Ba lobi to okende te. Et maman explique anga lobi nazokanga minu nazobundana nazobenda dra moko na komo matali kolo na komo sala ba oke titangu na eko balolo longi mopanzi nazalaki lisusu te. Alors tangu na balolo longi mopanzi ba minganga batalinga ba ebisi mama na nga balobi eta mwana no eza sumala mote sengeli to transférer yo. Et sengeli bokende na Saint-Joseph parce que Saint-Joseph baza na réanimation ya bien. Bokende kuna po bo meka ko récupérer mende bokende na ye espoir eza lisusu te. Munganga lobaka mais azalaka na liloba sukate. O azana liloba suka eza Nzambe.
bango balobaki espoir eza lisusu te mais lelo naza liloba suka o nzamba lobaki etangu bazoloba bongo ngai sina bimi na nzoto na otala bango etangu na bimi na nzoto na otala bango nazalaki na nzoto moko eza composé na lumière ya makasi na nzoto wana eza transparent moku eza te mosuni eza te nalataki robe moko ya pembe makasi nazalaki na éclat makasi eloko ya liboso ntango na bimi na nzoto na nga nazokamwa nzoto nakomaki nango nzoto moko kitoko nazotala robe nalati ezalaki pembe makasi namoni bato mosusu babanzo olela mama azolela napusanaki liboso ya mama nanga nazonyata mabele te natali ye azolela natali nayoki mawa te nayoki eloko te nabaluki napesi ye mokongo natomboli loboko nazotala lolenge nini lo forme ya loboko ezali donc juste loboko mesalama na forme moko ya lumière elekelaki nga oyo mosusu abandi kolela napusani natali ye kolela na bango ebandaki koaffecte nga te natali nabaluki nazu robe na nga na banzi otala ndeko kokata yo ozokata motema na mokili lokola mokristo ata bana na o baza wana baolela yo elobelo eloko te sentiment oyo nazalaki nango ke mama na nga ndenge na bandai kobenga etura liboso yaka osovenga na bandai koyoka ngo te amen e bandai kosala ngelo baolela na otala bango esala ngelo kote nazomona nyonso bazoloba na kati na nga ezokota ezosala eloko te donc sentiment wana ezalaki lisusu te nazotala bango moko nakoma mona kolela na bango lokola dérangement nga nazalaki na esengo ya nzoto nazalaki nango na robo nalataki robo moko ya pembe makasi ndeko ange moko alobi na nga Irene esengeli tokende na minute wana nabosanaki ke mama abandaki kolela wana ndienda bombaka nga 9 mois na minute wana na yebaki lisusu te ke nazana mwana o natiki mokolo kokufa mo Kristo pasi oyo monaki na mokili esila kaka na minute wana kolongwa yo zolongwa na nzoto oyo ndeko nanga oke ko vivre esengo nakomaki na esengo moko na bandai ko comprendre ngo te alors tant balobi nanga tokende moko aye na gauche mosusu aye na droite to bimi na biso to banzo kende bango pe babengaki déjà mutuka bazwi mutuka tango biso tozo bima na portail ya monene ko tomoni mutuka ngo ndenge yi to bimi na portail ya liboso to komi na oya mibale tango to bimi na to komi na oya mibale ezalaki na échelle moko mulai e uti na mabele matiti likolo tango toye totelemi na échelle wana lipata moko apembe ye ezingi biso alors tango ezingi biso lokola tozalaki na ascenseur tokomi komata alors tango tozomata tomata vraiment na vitesse ya makasi tozomata tozokende ndeko nazotambola na kati ya lipata wana na esengo makasi nzoto nazalaki nango pe robe nazalaki nango nzoto wana nazalaki nango babengaka ngo corps de gloire nzoto ya nkembo nzoto wana moto azalaka nango tango aza na mokili amen ezateke mukolo oyo kufi ozozwa yango te tozalaka nango tango toza na mokili alors po ozwa ngo
esengeli ozala moto oyo abotama ya sika. Moto oyo yamba Yesu lokola nkolo pe mobikisi. Moto azotambola na kati ya kobanga Nzambe. Mokola liboso yambi Yesu. Nalobaki Yesu passeport molimo mo santo visa. Et si mana yo kozwa passeport na visa, esengeli nkolo a changer yo nzoto. Eloko sala makalisusu nkolo akweisaka nzoto ezalaki ya kala ya lisumu. E alatisi yo nzoto ya bakristo, nzoto ya nkembo. E yaka kobakisa malisusu robe ya pembe. Robe wana tozalaka nango tangu tozana mokili. E robe wana tango zana nango condition nango esengeli ezalaka ka pembe ezwa salitete. Salite oyaka na robe wana eza lisumu. Tango sumu ki etant mo Kristo oyamboli masumu na yote yeba ke tache ekoya na robe na yo. Esengo na ba oyo basokolaka tango nyonso robe na bango afin d'avoir accès à l'arbre de vie. Amen. Robe wana esengeli ezala pembe tango zana mokili. Nazota la robe, nazota la nzoto, tozokende. Totambola ki pe distance à molai makasi. Toeko se retrouver et si kamoko lipate longwe. Tango lipate longwe, eloko ezana simate, ezana pavemate, ezana karobo ete, ezana or na diamant. Mire ezate, ezana ba or na ba diamant. Ndeko na banzota le sika wana namona ki bandaku bandaku mosusu awa na mokili tozo utiliser ba marbre mais kuna eza ba diamant eza ba or nazotala o esika nini esika ngo ezongela esika ngo kitoko. Kokoma tokomi wana na tiki otala nzoto nanga na komi suko lule sika wana na banzo milobela yango ba or ya ndenge nini batongeli esika yo, diamant ya lolenge nini bakotisi esika yo. Et puis bandaku nakuta ba immeuble, bandaku mususu na ba fondement ya pamba, bandaku mususu e matata musu niveau moko musu niveau mibale, bandaku mususu monani batongaki yango mekwei, bandaku mususu batongaki yango me bandi kosala ba fissure e banzo pasuka nde tomona nga ba mire ezo pasuka na otala ezo lekelanga ezalaki kitoko. Ange alobi nanga moko ake mususu atikali ayibisinga lobi Irene oyo kaka Lola awa nde tozana Lola na sepelaki ndeko. Le paradis existe. Lola ezali. Bako sabinote ke Lola ezalaka te, Lola ezali. Nzamba zwa batu na mokili parmi biso ba oto zali alakisa bango Lola pe alakisa bango lifelo. Lola ezali. Lola eza telomo munene kitoko makasi. Natali bandaku mususu monani ba otongango na banzi ko mitunanga mo même so ba otonga bandaku banani ba ko kyotongango. Amen. Ange ebisinga lobi Irene oyo nde sika babengaka Lola. Tangu na komota la bandaku a comprendre que ezana eloko moko ezo dérangenga. Ayibisinga lobi Irene bandaku ozomona eza bandaku ba Kristo bazotonga ngo tango bazana nuna mokili e ambriye mutu nanga mo Kristo na mokili aotonga ndaku na Lola ndengeni. Amen. Na mutu nanga penza elekela kinga naza awa na mokili nazotonga ndaku na Lola ndengeni. Na mbala moko toye koyoka eloko moko
transmission des matériels. Tant que tu as transmission des matériels, ange a ebisinga irene yaka. Alors koya na ye alobi total na se tant total na se na moni mokili. Ya liboso na mona kinini. Mokristo moko azui Bible afungoli. Abandi kotanga. Alors kotanga ya azotanga Bible, qu'est-ce qui se passe? Ye azui Bible na ye. Amen. Ye azui Bible na ye. Afungoli abandi kotanga. Tango bandi kotanga Bible, ezana ba ange moko bazana lola. Baza chargé ya construction ya banda kwa batu. Alors mon Christo azana ba ange na ye. Ezate ke ba otongela yo sima batongelinga sima batonte. Mon Christo nyonso ata batu babongwani 1000 lelo. Ezana ba ange oyo bakotongela bango bandako. Baza wana baozela musala bisonde topesa bango misala te. Pona nini tozana baba, tozana ba boîte, tozana ba hotel. Tozana kisongi, tozana kolongola bazemi, tozana kobima na bana bato amike, tozana kokende kolanda ba mama bato amikolo. Kotango ya zotanga maloba nzambe. Efi wana ya banda ekosala ezo bongwana, ezo ko se transformer na ba matériel elongwe na mokili ezo mata na lola. Alors ba anjo baza chargé pona kotongele ndaku tangu kaka ya fungoli Bible bangonde babeleli transmission de matériel pona mama wana ezana chrétien moko banzo tinda ba matériel babandi kotonga bazotonga ndaku et tangu nazolobe la lecture ya parole de Dieu nazolobe la lecture personnelle nazoloba te oto yaka biso nyonso awa kosala pasteur apesi verset 18 totang ensemble te wana eza loi ya construction te. Loi ya construction premièrement c'est la lecture personnelle de la Bible. Soko zui 1 heure na présence ya nzambe na kotanga maloba na ye. Tangu wana yo za na présence ya nzambe ozotanga maloba ne ba ange bango pe baota bazotonga. Tangu yo kati bango pe bakati. Amen. Yo zora Bible 5 minutes. Au fongoli minutes a liboso ba ya. Minute ami balo banzo frotter misu. Minute ami sa to kangelo bina on continue à tasima. Okoka kotanga Bible te. Nathalie, na bisi 11. Kaka oya sali oyo. Nde sali ke ba matériel ya. Alobi nanga eza principe ya liboso. Tango azo silisa ko ebisanga principe ya liboso to yoki lisusu transmission de matériel. Alobi irene yaka tokei kokende toke to moni nini mo Kristo moko azobondela la prière personnelle et tangu na olobela mo Kristo nazolobela ba aventurier na ba aventurière te o bazana mokili ba o bazaza la lokolo moko na kati lokolo moko libanda ba oyo identité na bango eyeba na katete bango wana te nazolobela batu oyo bazwa vie na bango bakabela yango nkolo Yesu ba wana nde batongela kabango mo Kristo wana tango akoti na présence ya nzambe azako bondela kuna ba ange bazo recevoir ba matériel bazo matisele ndako bazo matisele ndako bazo matisele ndako na yebisi ange ngana lobi kaka oyo azosa nde tindi ba matériel alobi nanga eza parmi ba principe il y a construction. On a déjà deuxième principe. Donc il est sous transmission des matériels. Alors tant que tu as transmission des matériels, tu as sous kotala. On a ton monini. Mon Christ mon quoi telemi. Ne konanga nzamba lingi. Nzamba za malamu. Yake pa Yesu azalo piko. Azote ya sango malamu. Kote ya o ya azote ya sango malamu. Azoke ne kolobe la nzambe milimu. Kuna na likolo ndaku na ye ezomata mo Kristo maloba nzambe otanga kate kobondela yo moko na ndaku pasi
Côté ya mutu aza pembeni okokaka te. Ndaku na yo na lola eza na niveau nini? Est-ce que tonga maka? Nakuta bandaku mususu juste fondation ya pamba. Tango aza ko expliquer nga kokoma komi na suka toyoki lisusu transmission de matériel. Wana tozokota na 4e principe. Lobi principe ya liboso ezali la lecture personnelle de la Bible. Yami bale ezali la prière personnelle. Yami sato ezali l'évangélisation. Tango toyoki lisusu transmission de matériel. Toketala. Wana tomoni nini? Mo Kristo moko na kati ya louange pe adoration. Wapi ba adorateur? Bayemba nzemba falite. Bayemba nzemba ferete. Bayemba skeleuste. Bayemba doroste. Babina mulungete. L'araignée qui monte. Babina ngote. Bayemba ngote. Ndeko. Ozobina skeleus. Yohana ozobina maboko liboso nzoto tozonga na sima. Nzambe mosika nanga. Amen. Banzembo bobina, banzembo wana boyemba ka bobina ka boluka même interprétation nango. Ozobina doros. Doros na suka yembi na kiyoruba lobi doro nga na bango nanzela lifelo. Mais yo wana soko bandi doro mani. Ozola ça même mbongo comment est-ce que doro pesa mbongo? Oyembi linda. Obanzo bina linda. Malgré ta kumuda bongo ani lelo. Alobi linda za dembo nga na bandaki ko salela. Te yo pona yo tali. Bongo la motema. Mo Kristo azako loué pe ko adorer nzambe na ye. Azo yembela nzambe azo tombola ye. 4e principe, la louange et l'adoration. Ozamo Kristo nzembo oyo kokyo tombolela nzambe na yo oyebi yango te. Alors il faut faire attention. Nalobaki il y a 5 mois. Nazalaki na frère Alain Moloto. Et parmi biloko to solo la kinaye na ange o onkolo atindaka baya kozwanga na minuit na moment o na bandai ko sala prière na ndako. Alobaki na ngelo komoko. Tangu na kendaki na lieu de repos na kuti frère Alain avandi. Alors frère Alain Moloto azongela makasi. Forme na yeto yebi ya coiffure na ye. Azongela donc place avanda ki azongela. Tangu na talinga bi papa Alain. Ange yebi singa lobi o reconnaître ndenge ninga bia moins na moni ça va parce que balakisa kinga pasteur moko akufa na reconnaîtra qui était. Et sengela ki ange la kisanga ndenge azalaki nanu na mokili. Na comprendre que ça pasteur wana simana eko kolobezai. Et na kuti frère Alain Moloto ange yebi singa lobi awa na lieu de repos le frère Alain Moloto a 35 ans d'âge. Amen. Ba adorateur tango bazo kende bakenda ya olembate. Seigneur a kiti saraba âge. Eza principe ezo sala matango mo Kristo nyonso azokufa. Kokanisa te koko na bino mo Kristo akufa ki oke okute koko na lieu de repos te. Orokuta ye aza impera génie. Kokoma na tozo solola na yoki loyembo. Naza ya Yesu. Les fruits de mes lèvres. Biso nyonso toye biango. Alors tango banzo beta papa Alena ange ba ebisinga balobi Irène benda batuna mokili matoi par rapport à banzembo bazoyemba. Ange lobi nanga le frère Alain Moloto a serva ki nzambe tango azalaki na mokili. Bao balobaka ke azalaki sataniste mukolezali bakozala surpris. Le frère Alain Moloto azana lieu de repos. Il se repose. Na monaki na solo la kinaï azana esengo makasi azalaki sataniste te. Il était un chrétien sur la terre et il l'est toujours. Na lieu de repos azamo Christo. Alors babandi ko yebisanga nini balobi zonga na mokili yebisa batu ebele ya ba o bozo benga soi-disant ba chrétien musicien bazali sou ba chrétien te. Ebele bakoti na bakisi
benda batu na mokili basala attention bazo yembela nzambe mais nzambe bango ba yembele nzambe na biso te bazo loba Jésus o bango ba loba c'est pas le Christ o ya kufela ki biso na croix yebisa ba chrétien basala attention ndeko tangu o toza nzembo nyonso ezalaka ya koyemba te bango nyonso o bozo benga ba musicien chrétien baza ba chrétien lisusu te to sala keba banzembo bango ba oyemba anja ebisinga tangu bango ba otombola nzambe bazo ko tombola nde Satan eza nzambo biso tobelela kate banzembo bango ba obimisa na mokili eza pona honneur pe gloire ya Satan eza nzambo biso tozobelela te to sala keba esengeli obondela makasi molimo mo santo asingayo oyeba ko discerner ba musicien wana ba oyo ba osalela nzambe na ba oyo ba osalela nzambe te eloko moko lisuba ebisenga balobi benda bato na mokili matoi na kati ya église bazwi ba danse ya mokili bakotisi tozomona ngo nakenda o témoigner na église moko nazo témoigner témoignage esili et comme moment louange pe adoration ndeko obanda na pasteur na bango na chorale à église na ebite so babeta pa wera hein soki bazongisi boye bake babeti kra na tikala na otala bango donc ba danso to monaka na mokili donc nenga zake ba kamula na loketu bazo kamula bazo kita ngana lobi mais na vivre na confusion na ebite za mokili to eza église balobi na nga ba danse ebele eza ba danse ya mokili bazo ya na ngoda kati église alors zonga yebisa bato na mokili esengeli basala keba bazuaka ya Satan te pona kopesa nzambe gloire ya Satan ba pesa ngo nzambe te benda bato na mokili matoi tangu bazo sala yango baza ko rendre église corps du Christ malade. Le Seigneur a toi kolobelanga biloko ebele apesanga liste mobimba na chango na agenda nanga nkolo bina ye lokola médecin nazolobela yo ba maladie nini eza na kati église kalate na kokoma ekobima esengeli ekomama na livre mobimba nkolo apesanga ba maladie nyonso eza na kati église na olela jour wana alors bitangu bozo sala yango bozo rendre église corps du Christ malade boza ko affaiblir église alors binanga rythme ya musique alakisinga ba musique mususu eza profane ba musique mususu eza o biso to bengaka ba musique na biso ba Kristo balongolelinga maloba batikelinga rythme eza même rythme soki batelinga nzembo moko ebeti na rythme mokili mosusu batelinga tango ezobeta nzembo wana ezotombola nzambe mais eza na rythme moko na ya mokili benda bato na mokili matoi bazwaka ya Satana te pona kopesa nzambe eza biloko esalama na mokili nalobaki petit à petit so na komi esika moko o esengeli naloba makambo to sololaki na papa Alain na kokotisa parce que moyen na pesa message wana nyonso ezate mais sika oyo eza ya kolobela na kolobela lelo tozoyemba musique nini tozoyemba tozotombola nzambe to tozotombola Satan ba danse o tozobina na kati église tango bozo sala biloko wana na kati église boza ko affaiblir église. Le Seigneur m'a dit église est malade église est obéla tango pesa inga ba symptôme na lelaki po ba symptôme est belé makasi et ba symptôme ya maladie eza ko toucher presque ba département nyonso ya église et toi qui koyoka lisusu transmission de matériel onze ebisinga lobi cinquième principe eza na 3 sous-principes yakota la ya liboso tango
kuka lobi ya kotala liboso to ki transmission de matériel. Kuna tomoni nini? Tomoni mo Kristo moko azopesa dîme na ye. Alors tango azopesa dîme, chrétien wana za fidèle. Atikala kozangisa mwa moko te sans pour autant koko sanzambe. Ba Kristo na kati église. Bozoko sanzambe na ba dîme. Bozo yiba nzambe. Tobongola motema. Tango mo Kristo wana yaki na dîme na ye pa mosali ya nzambe. Ko pusa na pusa ni ba obonde la pona ye. Kuna ba ange na ye ya construction. Ba recevoir ba matériel ba komotonga ndako. Ndeko oyaka na kati église combien de fois oyiba nzambe na ba dîme. Yo pesa ka dîme te omikoma yo moko nzambe. Ozolia na ba 1/10. Bongo la motema. Ndeko changer. Kolo ebisanga bi ebisa bato na mokili ba o ba pesa ka dîme te ba yiba kanga. Bazami yibi. Eza parmi ba maladie à église. Koboya kopesa dîme. Oso rendre église corps du Christ faible. Et puis yo moko za na problème. Problème pour nani? Tout le monde a kati ya église. Na lobaki pe bisika nyoso nazoleka nazoloba le Seigneur m'a montré quelque chose. Balaki sanga o bobenga ka démon ya pauvreté. Ana ba chaîne ya minene. Alors ba chaîne wana akanga kabaki. Démon wana a résisté à la prière. Amen. Mais l'autre biso to sala na mokeleza na obenga no démon pauvreté na kombo na Yesu kende. Azara soro zobonde la talio. Atibo. Atalio atibo. A résisté à la prière et ningise na résisté. Alors quoi ate? Alors démon wana qu'est-ce qui se passe? Tango banzo pesa badim. Ba chaîne ona akangi ekatani. Et si manango katana Yesu ko place azali abanzo ningana. Obongisi na opesa ba offrande. Okoti na kosalela nzambe na kati ya etonga na ye ozo soutenir musala nzambe azala ka projeter. Musika atiki yo. Prière yo bondela yango te esala ke ba chaîne ya kangi ekatana. De moi pauvreté na chasser na kombo na Yesu. Bimana vinanga tango ozo pesa te. A bimana vino te. Principe ezaka moko. Yeba ko pesa nzambe. Tango komo pesa, omona demo wana aotika yo okima ye moko. Na yoka somo. Ebiso na mokili. To sala ba 40 jours. Ba 1 mois, ba 2 mois to gêné pour la pauvreté. To gêné pour la pauvreté si lekende. Principe eza banda pe ko pesa. Mon Christ moko azopesa dîme. Alors tango azopesa dîme na yo ekata ba chaîne. E boake musika na yo. Wana sous principe ya liboso. Ya bibale to komo na ba Kristo. Na kati église. Bazo ya ko pesa offrande. Tango ba yo pesa offrande baza sincère. On sa yebisanga lobi Irène. Offrande babongisa ngo na ndako. Tozara to en église okomo bunda okomo panza saki. Amen. Au calcul obi mbonga biloko akolia il faut na sombe la bana ane loko boy. Est-ce que combien ko rotika là? Moins 2000, moins 3000. So no bina longola na transport. Wana mosala nzamba telemi abi nazobonde la pona offrande. Mais yo zo kanisa na. Ti mosala nzamba aussi sa prière pona offrande. Yo nde ozozua ozobimisa ozokende. Defa kuto silisi pena nute. Ko kanisa. Offrande babongisa kango na ndako. Na kokende prière. Mais na bongise linzambe offrande na kopesa. Yango. Ba Kristo o babandaki kopesa offrande. Baza sincère na présence de Dieu. Oya église. Yo zoraka ba miette o asuka ndo opesa Dieu. Nathalie Ange na oka ki passe. Tango bato bazoya bazo pesa nzambe avec sincérité. Ba offrande. Kuna pe demo wana soka kangaka o ba chaîne ezo katana. Peko
toyoka lisusu transmission des matériels. On a troisième sous-principe. Toyoko mona ni ba Kristo bazo sungana. Bazo sunga batu. Yo sala ni omoni muninga sapato etengama. Yo zana ba sapato 20. Otali obuje muninga musobiye sapato muzo elongwe na nzela. Semel muwezali kokweya na nzela. Elambo alati mukwa kokangama na sete ndenge kopanzana. Soka zana eloko musu na sete ekozala scandale. Mais wana tomona ki ba Kristo ba sunga batu. Oya kabi elamba, oya pesi eloko akolia, oya sungi muninga na mbongo. Etangu bazo sala bongo. Kuna ba ange na bango construction bazo recevoir transmission des matériels. O transmetaka nini? Ba ange na bazawa. Bazela ko pesa bango musala. Depuis yo banda ko sambela, ba matériel nini o transmeta. Oya ko bonde la so ezaka na kati église. Oya ko tanga Bible so ezaka na kaka na kati église. Yango Bible na ezala mukolo ke ko bimisa ngona ba poussière, il faut pupola. Posimba kangote, il faut pangusa. Yo soki toke na ndaku na yo toyoka kaka ba JB, ba Fabrigas. Musique chrétienne ezalaka te. Muningo aza pembeni no aotambola mabe. Même témoignage à pamba point invité aya. Okangeli munoko. Amen. Ba oyo bazote ya sango malamu. Na kolobe tan na lobe la robe na kolobe lo ni ne salama na ba robe na ba. Ndeko poto ngandako ba principe. Alors surtout si ba principe wana te. Ndaku na yo mukolo kosala ebakisa mukolo sala ebakisa donc etonga mama lembe ndenge yo ozoti onze ebisinga lobi ebele ya bato bakozala ba sans abri na paradis ponani potango azalaki na mokili azwaki tangu ya otonga ngote mukolo yo kokufa ndaku wana etika la place oyo tikaka ndako yo tonga eza na niveau nini oumeli na kati ya vie chrétienne ba matériel combien yo tinda so moni muninga osala prière na umeli yepe amona on dirait nda sala ba 1 heure du temps na prière wana o matamba moko lola azana eloko azo sala amen et c'est pelisa kinga makasi na ebisaki ange vérité na bio moni ba principe na mokili toto sango na pasi eza babilo mo esala maka na pasi etongela batu nenda kuboy alors na yoko yoka musique bandi kobeta musique moko ya kitoko source nango eza nzambe ezo tombola nzambe musique wana ndeko eza na babilo mosu na mona tango nazongi na mokili na se souvenir nango soute mais na mona ka biloko ebele amen musique wana na yoka na tikala to kanga ngote mais loko na yebi ezaki musique moko banda ko beta kitoko eza musique moko ezaki tango zo yoka ngo oyoka kaka zo yoka yango nzoto no e résister te e banzo ningana tango musique banzo beta biso tozalaki na mwa distance na mosika na moni batu na moni na ba ange bazo yemba bazo tombola nzambe alors na mo distance on azalaki na ko reconnaître maman pasteur moko à l'époque akufaki nanu te tilelo pazali natali ange na yebisi ange ngana lobi moni maman pasteur wana na yebiye yebazo tselinga wimbo yebiye na bia kufa te azana ona bongo to tikiye na mokili alobi oui akufa te azana mokili lasko na kama ngabi oh bongo azana mokili azasuwa na likolo amen eningisa nga muto azana mokili na kutiye na lola onze ebisinga lobi Irene ba chrétien nyonso bazana mokili bazala kapia na paradis eleke na kika ba chrétien nyonso bazana mokili baza sous na paradis ndeko notre vie
est caché auprès de Dieu. Alors, tant qu'on dit Miko Yamba Yesu lokola nkolope mobikisi. Et ça n'a qu'un problème avec l'image. Et ça n'a pas image où est vanda bisika mibale. La troisième partie, Nangolo Nzambe na olobe la tinelle en enfer. Alors la tinelle en enfer, et ça na image ya ba païen. Paradis, et ça na image ya ba chrétien. Koka mwate omoni mutolobi ke nazalaki na lola. Na moni pasteur Yves. Pasteur Yves, pasteur na biso tozala ne awa. Mutateye ki biso kutu dimanche oyo. Yoko yebisa atika. Ay biso te. Na lola na moni pasteur Yves. Koka mwate. Eza réalité o ezali. Alors pour nini ba chrétien bazalaka na paradis? Adoration nyonso esala makana lola ba participa. Makambo nyonso elekaka na lola bango pe basalaka. Amen. Yango mona mo Kristo po simba yo longa e apasi. Aza caché e pa nzambe. Obando beta no ka nzoto yo. Oyo yo tomona na mokili. Mais bomo ina o abombango eza nzambe. Alors mo Kristo nyonso azalaka déjà liboso nzambe. Avivaka na nzambe. Eloko wana ndeko tango ange azo expliquer nga elekela kinga. Ayisinga bi mama pasteur wana kufate azana bomo. Aza awa po aza mo Kristo. Bato oyo zo mona ana ba misusu baza bakufate. Azana ona mokili. Nakamwaki. Mo Kristo oyo azana mokili. Atambolaka menyata amabilité. Amen. Mon Christ nyonso azana mokili aotambola nyata amabilité. Eza ba mystère oyo bando ki ba comprendre angote. Yango mona yo leki bato misala mabe ba yeba zo mabele na yo o tamboleli na lokolo ba comprendre te ba ko kozwa ngote. Et loko bango ba yebite eza ke tango lekaki o nyata ki no isika wana te. Na miso abomoto ba moni ke o nyata. Mon Christ atambola kan espace. Et nzamba zoloku na eko mona musique ezobeta tango musique ezobeta bato na mona ki bazoluwe baza ko louer pe ko adorer nzambe. Alors ange atuninga motu na liboso Irène oyebi que notre Dieu siège au milieu de louanges et d'adoration. Na ebisie na yebi on a continué ko bina. On s'est dit singa lobi Irène oyebi que les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Ndeko l'air est déjà venu où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Et ce sont là les adorateurs que le Père cherche. On s'est lobi nanga na mokili boyebi ko louer pe ko adorer nzambe te. Mokolo boko yeba ko louer pe ko adorer nzambe na moment louange pe adoration ba miracle ko banda ko sala aussi maka micro tele maka liboso yembaka tango zo yemba oyembaka na molimo to oyembaka na nzoto tango zo yemba bomo ina yo tango saka ndenge nini yo simbi micro zo yemba muto yaki na problème yaki na charge ayoki atakimia te. Mais ça na mususu soka simbi mikwa zo yemba mutu ayaki na pasi pasteur abondeli pona ete mayoki mbala moko kimi ekotina mutu ayaki na motema ya mawa a comprendre tende ba misusu balobaka na comprendre te tangu pasteur azote ya noki motema na ngai tondi esengo mawa na zaki na ngwe sili ekei. Les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Totambola malam. Et ce sont là les adorateurs que le Père cherche. Tango musique ebeta na tomboli lokolo. Na lingina kende na bite na kotika na musika tefona ke na kota. Na tomboli eboyi, na mekyo eboyi, na mekyo eboyi. Ange bisinga Irène. Ozana nous dinte ya kokende sika wana bazoluwe pe bazoko adorer nzambe. Ndamo Kristo
na mokili na osalela nzambe bongo na komi a liboso na pusa na pembeni ya ngwende alobi nanga ke naza nanu dine te esala nga pasi nameki koinsiste makolo eboyi onze ebisinga lobi tala liboso kotala na tali liboso lobi nanga ire tala trône ya nzambe amen moko bandeko na biso kati na nkolo azoyemba azoloba menisier ya ngwende na yo nde nani namoni kiti ya bokonzi alors kiti wana pesa na forme ya lumière transparent kiti wana tangu namoni yango na wabite lokola nga na omona biloko esengeli na yeba na likolo eza ndenge nini na seza ndenge nini gauche nango eza ndenge nini pe droite nango eza ndenge bandeko na banzo tala kiti na likolo kiti emata soki nga na fixe lisu misu natala ezomata ezokende wapi ezomata kaka na bilikolo te pe natala nasi nakitisa misu na se ekita ezokita na mabele te me ezokita nabi te natala gauche kiti ezofungwama natala na droite ezofungwama temba ni nzambe munene amen nzambe a munene bako mesurer yene lokote amen natali nga bi kiti ono tala isute soko meko tala yango ibanzo pusana ibanzo pusana ibanzo pusana ibanzo pusana natali nga bi oyote alors onze atali nyoso na banda ko sala ebi singa lisusu abi Irene tala siko nzambe ngana obi likambo ndango yo likambo mona nzambe yango bibelo bi mokolo moko tokomona face à face yango yo natala atuzimi sunanga na fixé na kiti alors tant na fixé na kiti eloko nini na mona ki ya liboso na moni lumière ya makasi ebimi na kiti wana betinga na misu alors lumière on est sans ndeni na mokili lumière on dezobetanga juste pour na ko échapper ngona okangaka misu amen na okangaka misu kuneza bongo te lumière wana tango betinga ekanginga misu action liboso ya mibale gumbinga lumière egumbinga mutu etikinga tango molai mutu ya kugumbama nalobi tenga il faut na mona Thomas il faut na mona na tomboli na binatala yamba mibale alors yamba la mibale ezalaki lumière ya oya liboso te mais ezalaki lumière ya makasi koleka e betinga na misu e gumbinga moto etikinga bongo na uta paradis na mona nzambe te nazalaka sincère nga na mona keza lumière ezo bima na kiti na ye ya bokonzi kiti wana oyo na mituna ka moto akotonga ngo te menizia ko sala ngo te kiti ya bokonzi na ye aumela libela na libela alors esepelisa kinga esala kinga esengo ozolobi nanga Irene batu bakokota na lola na principe ya 100% moto nyonso akokokisa 100% te na mokili okota lola te nalobi nzambe donc seke batu bakokota lola te amen seke lola batu bakokota te 100% nani akokokisa nakomaki mawa bakokota lola na 100% bakozala récompensé pa nzambe ba o basalela ki na 100%. Nathalie 11 naoka ki pasi 11 alobi nanga 100% eza pasi te na milobeli ti azoloba 100% eza pasi te ye ayebi te 100% eza pasi alobi nanga 99,9% na lolo kokota te na mokili osaleli nzambe mais pourcentage na yo eke na 99,9 soko kufi
aucun allié de tourment. Ce qui est soyez, au cause à l'enlever. 90% au tikali. 95% au tikali. 99% au tikali. Et ça la kinga passe. Anjalobi nanga Irène. Principe ya 100% lingi ko la kisani. Et lingi ko la kisalo ko loza mo Kristo. Nakati na yo koki ko bomba lisumu te. Et sengeli o contrôler etamboli na yo tango nyoso. Et tango nyoso oyo yo sentir que sumuki, souviens-toi d'où tu es tombé et réponds-toi. C'est ce que tu dois faire. Loi ya 100%. Ko bomba lisumu nakati na yo te. Potango zo bomba lisumu ozo tacher robe na yo. Et robe na yo tango zo zo salite eza mabe. Tango zo yambola masumu. Alobi nanga eza na makila yesu eyaka savon. Eyaka linuka. Eyaka mai esokoli robe longoli lisu. Bakokota lola. Ba o bakokisa ki 100%. Et principe ya 100%. Eza ko bomba lisu te. Alobi nanga Irène sengelo salake. Exemple liboso ba yebisa kinga mo Kristo moko. Asali 35 ans na présence ya Nzambe. Mo Kristo wana abondelaka. Abanga Nzambe. Et nakati ya kobanga Nzambe, il a sali 35 ans. Tokomi lelo, na pesi exemple. Lelo na ba 15 heures, mo Kristo wana asumuki. Tango asumuki, ole asenga Nzambe bolimbisi. Ami petola, to ami bongisa na présence ya Nzambe te. Na 15 heures juste ya asumuki. Na 15 heures 5 minutes ayambolite. Na 15 heures 10 minutes Yesu Kristo aye. Anja lobi nanga moto wana to benga ki mo Kristo akozala enlevé te. Malgré 35 ans asidi na présence ya Nzambe. Oyo nyoso ya salaki nakala ekwei. Lokola salaki lisumu esengela ki abongisa na Nzambe a continuer marche na ye. Ya sali nini alembi atikali. Alobi na ngambo Kristo asala keba même 5 minutes ekoki kokitisa yo ekoki ozangi solola. Alors esengeli na mo Kristo tango nyonso a contrôler marche. Abisinga mosusu asali 25 ans. Exemple à mibale. Na 25 ans wana atambola na kobanga Nzambe. Tokomi lelo na 15 heures asumuki. Na 15 heures 5 minutes, ya yambolite. Na 15 heures 10 minutes, liwe kangiye. Mutu wana akokende lié de tourment. Malgré 25 ans, oya lekisa ki na présence ya Nzambe. Abongisi na Nzambe te. Tangu na yoka ki bongo na banzolela. Alobi na ngame loi ya 100% lobi. Tango nyoso zala na présence ya Nzambe. Christ tango koya aya kokuto na présence en Nzambe. Liwa tango koya écoute yo na présence en Nzambe. Na lilaki. Anza lobi eza pasité. Esengeli tango nyoso. À chaque 5 minutes, 10 minutes, koleki sakate. Alobi nanga esengeli bosala keba ya koleki sakonga mulai pona ni. Mukolo kokufo yebite pe mukolo Yesu ozongo yebite. Tango mususu okufa lelo na 20h. Yona ba 19h30 osumuki. Ngapenza kanda onazana ngo tina kosala mabe, tina kosala mabe. Obandi ko luka mutu wana asala ki o mabe yo posala ye mabe. Alors tango yozo zelo sale mabe. Elekika 20 minutes. Yesu aye to liwe kangiyo. Ndeko perdre sali. Et sengeli o se contrôler. Natalaki ange na okaki passe 99,9% na lolo okota te. Okokota te 100%. Loi yango wana. Robe na yo ezala toujours pembe. Yesu tango akoya kuta robe na yo peto. Liwa tango ezoya eya kokuta yo za peto na présence ya Nzambe. Ndeko okutani na lisumu lokwa libaku otikala te. Telema bongisa na Nzambe continue chemin. Amen. Anja mona kike na komi mawa. Esala kinga pasi.
na yebisi biloko ozolo boyebi keza pasi na mokili ayebisinga lobi yaka ameminga na ngomba moko alobi na ngatala na se kotala natali na se namoni mokili namoni globe terrestre ya monene bakaboli ba continent bakaboli ba pays namoni bandaku batu bazokota bazobima na bandaku onje ebisinga lobi continue kotala ezalaki lokola bazumelenga lopango moko namoni mokristo moko azobima na kati kupa alataki na ebite bakati na mbelito na nini elamba alataki oyoki mawa lopango bango bazalaki ezana mapango musuba oyebiso teke batu baonyoko maba o bavandi yawo yo boka sotela mobi na forma banda kundeza bato baza ba souffrir mokristo wana bimaki na lopango wa bongo tomoni mokristo mosusu auti libanda ye azalaki bien na mutu kalata kitoko asimbaki enveloppe moko munene alors na kati enveloppe wana ezalaki na mbongo tangu tozalaki likolo tozalaki na facilité ya komona saki ya moto biloko ebombami na kati mais motema ya moto nde tozalaki na droite makambo eza na kati ya motema moto totikala komona te tozalaki na accès na ngote il y a que Dieu qui sonde le cœur mais basaki ya batu biloko eza na kati tozalaki na facilité ya komona koyeba oyo otamwa eloko mabe oyo osala boye oyo ozongisa boye mais kati ya motema motu wana ezalaki pona biso permité tomoni akoti na kati bakutani basololi makamba sololaki na yoki te azwi enveloppe wana mbongo mokristo oyo mozwi apesi oyo mobola kozwa azwi atomboli loboko likolo abi nzamba zwa lokumu koloba lobi nzamba zwa lokumu namona lolenge nini ba ange ba travaillaka na mokili ya tomboli loboko asengi nanu mutu wana merci te mais a reconnaître nanu nzambe o apesi ye asengi ye merci atomboli ye eloko aliboso esalamaki tango azosilisa nzamba zwa lokumu ange moko azwi trompette abeti trompette abeti oya trompette tango azokoma na suka kokata azokata mosusu banzo tanga bakombo nzambe ya lokumu bakristo awa na se batindika kabiso nde tosalela nzambe ba ange baza na poste ange ayebi musala na ye ange azalaka distraité ange azawana aza prudent ayebi musala na ye ayebi ke loko boye soki esalami ngai nde esengeli nalanda bakristo mpona kosala esengeli tonyokola basali ya nzambe baleka liboso baloba tobimisa bango pema oyebi eloko yo osalaka yaka na ngonga malamu tosa sala yango te esengeli bapaster babeta no mabaku bakambi babeta mabaku tango mususu po ozwi ba raison pesi ba ange bapesa la raison te basalaka alors oyo abanjo tanga bakomwa nzamba lokumu tangi na tikali na otala mosusu wana aza chargé ya musique donc tango abanzemba lokumu okomaka na suka oya koyembisa azalaki prudent a entonné mbala moko nzembo babanzi oyemba fête isala ange tozalaki na yebisi na lobi Irène bato na mokili boza ba ingrat na présence ya nzambe alobi nanga nzamba alingaka tango nyonso azosalela moto bolamu moto ayeba kosenga ye merci moto azala reconnaissant liboso ya présence na ye ayebisi nga alobi oyebi histoire ya Jésus tango abikisaki bato na maba 10 balepre 10 nga na yebisi na yebi atuni nga combien bazongaki na yebisi moko tango azongaki pa Yesu atunaki ye motuna nini atunaki alobi wapi bango mususu alobi esengelaki na bango nyonso 10 bazonga kopesa yo merci
eza lolenge moko na bino bato na mokili esengeli bino nyonso ntango nzambe osalela bino bolamu boyeba kopesa merci. Combien balamukaki na tongo kopesa nzambe juste merci pour na souffle de vie. Olalaki olamuki osote na metu okembala moko tie nzungu ya biloko na moto oke koluka ti oke koluka map sans pour autant dire merci à Dieu. Kolala kolamuki eza habitude te. Ebele basalaki ba projet minene po na lelo mais ba comité bazana ba morgue. Ezate po yo za mo santu makasi koleka bango. Ezate po misala na yo eleki ya bango na makasi. Mais eza po na bolingo pemba wa nzambe ndeza likolo na yo. Nzambe atali alobi te atikala nanu. Kokata nanu nzete oyo te. Tika nanu nzete oyo tangu mususu ekobimisa mbuma. Tozelango ata na saison oyo eza kuya. Olamuki ingrate. Opesi nzambe ata merci te. Nayebisi ange omoni biloko ozoloba. Nga pe na mokili en tout cas nasalela yango penza te. Etango na oloba na kitisi mbongo. Ebele ya batu nzambe apesi yo mbongo. Apesi yo ya kolia. Opesa nzambe ata merci te. Moi sinon aboti tombola nzambe. Combien de basi ba olala na ba veiller ba jeune po ba obota te. Combien bazo ke bota ba okufa. Moi sinon aboti normal na voix basse ata merci opesa nzambe te. Anja monaki ke nakomaki attristé. Aye kolongola nga wana. Amemingi sika moko ezalaki terrain moko munene. Na terrain wana memaki nga namoni bakaboli yango na biteni mibale. Alors eteni ya liboso, parti ya liboso na parti ya mibale, eza toujours na bim moko eza na kati. Séparateur wana, eza impossible na ba oyo baza na parti ya mibale baleka na parti ya liboso. Eza pratiquement impossible que bato baza na parti ya liboso baki na parti ya mibale. Ange alobi toza na séjour de mort. Na bisi ange te to na kufite, pardon. Na ana poso okufa te. Alobi nanga oyo nyonso yo mona otikala okufa te Irene. Nga mona kamwe oh nga nakufa te abiwi okufa te. Hébreux chapitre 9 verset 27. La Bible dit il est réservé aux hommes de mourir une seule fois. Après quoi vient le jugement. Ange ayebisi nga lobi Irene oyo yo monaka nzamba la lisaka nzoto no pongi. Azwaka yo pona kopesa juste ba message. Mais ndenge maman na ya boti yo ti lelo na nokufite. Ah. Na bisi ange na bitiko lo babu. Alors bien c'est loko nzamba zo sala. Mukolo moko kokufa lokola batu nyonso. Okotika mokili okende. Tango lobaki bongo asulajenga quand même. Abisinga tenya liboso yo moni parti ya liboso babenga yango lieu de repos. Esika ba Kristo bakufa. Bakenda. Ngana bi tikolo babwe. On de lieu de repos. Na lobaki tikolo babwe pona ni pona lieu de repos ezana bato mokie. Amen. Lieu de repos ezana bato mokie. Ba Kristo bakufa bazan mokie makasi. Aisinga tenya mi balende za lieu de tourment esika minyoko kuna bato ebele. Alors on a lieu de repos na mona ki bango baza. Nyonso za kuneza lumière. Bavandi na bakiti moko pembe lumière nyonso za kuneza kitoko. Mais bato baza ki ebele te. Bakiti yo ezala ki vide ezebele. Bakiti moko kitoko. Et na lieu de repos koko azala kite. Bango nyonso baza rajeuni. Amen. Tango tokoti na lieu de repos na ki ekutana na frère Alain Moloto. Ezana image moko na talaka na internet. Tango natali yango na lobi non, ezana batu mususu. Nzambe azo révéler bango déjà na lolenge akosala. Mais ba comprendre te que ça déjà Saint-Esprit zo la kisa bango. Balakisi moto moko azo kota na séjour de mort. Baninga na ye ba oyamba ene sengo. Eza image moko ba publier ki na internet. Na groupe moko évangélisation du temps de la fin. Tango natala ki yango na seki. Eza lolenge tango na okota ba oyamba na lieu de repos. Tango komi boye imalamu. Soyez la bienvenue.
boyeima boyambo na esengo. Pourquoi boyamba na esengo? Pona ezana mo Kristo moko alongi. Ndeko vi na kata moi o na sia mokili eza bitumba. Eza bitumba makasi. Alors tango longi baninga no boyambo na esengo. Ekamusanga. Ndeba yo sabango babite Irene akufite Irene juste ko visiter biloko moko esengeli azonga. Bazo ya mbona esengo olongi. Ebele ba olonga te. Bazo kende na nzela pasi. Alors na nzelo eza ya esengo batu ba okende mingi te. Yango tangu mutu okota na repo. Baninga ne ba na esengo. Pokuna batu bakota rapamba pamba te. Lieu de repos. Batu ba oke pa pamba te. Na tourment. Nzeleza ya kotonda ngonga nyonso. Bazo kende. Basumu ki ba okufebele. Ese ansiko lo babu. Ola kisanga awa na repo. Esika ba Kristo ba okende. Batu mukebo. Na ebisi yo yebi ba pasteur combien ba kufa na moki. Ba apôtre, ba évêque. Ba big apôtre, ba big évêque. Tokomana ba dadi ba pai. Nyonso. Barchi bakombo pamba ya lokumu ba omilatisa na mokili. Soki babongoli motema te. Esika na bango eza na moto ya lifelo. Ponkolo ayebi bango te. Amen. Tango ya kobongola motema yango yo tango bazana na mokili. Kombo balati yango te ekosalisa bango. Ke bakota lola. Ba plein to ba fulo bazotondisa yango te esala nde bakota lola. Pona bakota lola esengeli bazala batu ba bongola motema. Na ebisi ange d'habitati ko loba boye. Tango zo loba boye. Na ebisi ona na tangeli o kaka ba oyo bakufa étant ba serviteur, ba diacre, ba diagonesse. Na ebisi na lobi bongo ba frère na ba sœur o ba yakaka na kati église bandi mikaka. Yo yebi combien bakufa. Na ebisi na mokili na biso ba église ebota ma ebele. Et puis si on te dimanche banda ku nyonso presque za fermé. Yo ye nanga wa pola kisanga ke ba Kristo o bakufa baza muke. Depuis mokili ebanda ti lelo yo zo la kisanga ka ba o bakufa. Oh. Ayebisi nga Irene. Kokanisa te moto nyonso. Oya tanga ka kombo ya Yesu na mokili na bino aza mo Kristo. Moto nyonso te. Oya tanga ka kombo ya Yesu aza mo Kristo. Yesu. Biso nyonso toyemba Yesu nanga. Est-ce que réellement Yesu wana za yo? Réellement Yesu wana yebi yo? Ozo ya kolakisa biso awa na église. Oza mo Kristo. Ya solo Yesu wana vanda na kati na yo. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Yesu wana vanda kana kati na yo. Yesu wana soko vanda na kati na opona nini to kuto na bavia masanga. Pona nini olata mabe. Pona nini langage no eza mabe. Pona nini caractère no eza mabe. Bongo la mote. Onza ebi singa lobi Irene. Oh wana kuna yo moni eza tourment. Ah. Tourment eza pasi. Alors ba bazaki na lieu de repos bazaki na nzoto oyo nga nazalaki na ngona corps de gloire. Bazalaki na robe pembe na kati na bango na mona kokote. Tangu tokena papa Alain na tuni ange pona nini batu na lieu de repos bazaba âge ya kokita kita ndenge lolenge par rapport ya ba âge bakufaki na mokili. Ayebisi nga lobi bazaba adorateur. Oyo bazonge pankolo. Alors ba adorateur o ba lemba na présence nzambe bazalaka te. Esengeli onyo sa ko se présenter pa nzambe bazala na makasi. Yango moni nkolo asalaka nini? A rajeunir bango. Esengo kokufa mo Kristo. Mawa kokufa mo pagano. Alors anza lobi na ngata na se. Kotala natali na se na moni mokili na forme globe terrestre. Na minute moke couche noire molili yezingi mokili. Tango molili yezingi mokili na bisi ange o la kisinga mokili. Mokili oyo la kisinga. Mais mokili yango molili makasi boy.
ange alobi nanga Irène molili oyo zobona ezali to ya masumu to quantité ya masumu eza na mokili na bino molili wana na ebite to kosangisa noir en ndenge nini to kosangisa ba couleur noir ya ndenge nini mokili etondi masumu bato na mokili toza ba hypocrite tozo banga nzambe te tozo ya na église mais tozo changer te église ekotisa mutu lola te tozo changer te ba hypocrite to changer ange lobi nanga Irène tango nyoso moto azo sala lisumu abakisaka litanga ya molili na mokili masumu combien oyo salaka otali olobi i obenda zolo tazo otali olobi i ombundu ta otali olobi i ibi azala logo kintieko tata kende donc na mokolo moko fingi batu combien amen omona oyo fingi omona oyo choli omona oyo seki yozo bakisaka ka molili na mokili ayeko ebisanga lobi Irène moto nyonso azosala lisumu na minute asali lisumu eza mbata pesi na elongi ya Yesu azalaka wana toujours azolela mwana nanga tala nakufelaki yo na ekulusu ozobetanga mpona alors tango ange azo expliquer nga namonaki apparition ya maboko boye etie boye maboko wana ezalaki na madusu awa lidusu makolo pe ezalaki na madusu namonika juste maboko na makolo alors na maboko na makolo wana madusu naye komona na ndenge se robe moko pembe ceinture moko en or bakoma roi des rois etango mutu abeti ye mbata na elongi asali lisumu na madusu maboko na ye makila ya moto ezobima azolela nazoka mungongo azolela bana nanga napesaki vi nanga mpona bino bokoki kobongola motema te combien de fois combien de mbata na mokili opesaka Yesu na mokolo moko bambata combien yo ozopesa Yesu bongola motema nalelaki makasi tango azolela nga mpe na olela e makila ezokita ya moto makila yango ezokita te ke etuta mabele te ezokita pe te etuta na se me makila wana ekita moto na milinga esalanga somo ezokita aolela roi des rois bakomi en roi des rois amen roi R majuscule des rois ba roi wana mususu R minuscule roi des rois mokonzi ya bakonzi alors esalaki nga pasi ange alobi nanga continue kotala nako continue kotala na yo mona nini eloko namonaki ezalaki namoni ba lumière ba étoile na kati ya molili ya mokili ba étoile yango ezalaki na ba distance ya milai ya misika ngana bi olakisi nga mokili yango molili me mokili yango eza na ba étoile na ba forte distance boye ndenge nini abi nanga continue kotala tango abi continue kotala eza lokwa ba ozume yango donc bazoyisa yango minene namonaki ba étoile te me namonaki bato alors bato nga namonaki bazalaki na corps de gloire et puis balataki robe ya pembe na bisi yo yebiteke na mokili ke bandako ba chrétien kangamaka ata bandako ekangami est-ce que bato wana nyonso baza ba chrétien moto nyonso otanga kombo Yesu aza mo Kristo te ange alobi nanga continuer kotala nako continuer kotala namonaki ba Kristo bazotambola bazobima na bandako na bango libanga moko akei a précédé donc liboso ete to yambo ete mo Kristo akoma esika wana ba ange ba précédé ba kei ba bongiseli enzela
eleke la kinga. Mais on komona batuna mokili. Ba benga bango ba grand serviteur. Atambolaka na motuka ya antibal. Na mituna ngaso na moni mo Kristo. Aotambola na motuka ya antibal na kamwaka. Po oyo ngana mona, on a besoin de sécurité en mokilité. On a besoin d'en côté. Ba anjouana, bazana mutu tango nyonso. Anja ebisinga lobi, Irene. Et so yoka accident salami. Moto moko azalaki na kati esika batu bakufi alobi Irene. Alobi na batu na comprendre tenga pe na zaki na kati ya motuko oyo. Esengela na kufa na bango. Mais na comprendre te na se retrouver libanda. Babanda ko la kisanga comment est-ce que ba ange basala ka musala na moment ya accident. Ndege ba bimisara ba chrétien. To moni accident salami. Alors moto wana zalaki na ba ange na ye na kati. Tango accident zo salama, ange moko ozoeka juste. Atie libanda. Nzamba pesa mitindo na ba ange na ye. Baba te la biso na banzela na biso. Nyonso ba ange baba te la biso nayoka ki esengo kuna natali nzambe apambolaka ba oyo nyonso batosaka pe basalelaka ye na mona lolenge nini mo Kristo moko awumeli na kati ya kobanga nzambe mo Kristo moko awumeli na présence ya nzambe nzamba tindeli ye moto moko ya opambola ye. Mais na yeko bona susu mo Kristo tango azotambola azana sécurité éternelle. Na yebisa ange ba chrétien toza ba ignorant. Ayebisinga oui ba chrétien boza ba ignorant. Nkolo atindinga na yebisa yo ke libota na yezo kufa po bazangi boyebi. Na yebisi ye kozala mo Kristo eza kitoko. Mais pas si nanga eza ke ba Kristo ngo ba mingite. Ba chrétien ba mingite. Yesu soko aye akozoba nani? Banani ba okay banani ba otika. Liwape mokolo na mokolo ezozwa batu. Minute, heure, seconde. Liwo ezozwa batu. Bazokende. Lobi eoza tourna yo. Lobi wana kuna eza tourna nga. Lobi wana kuna tourna ye. Omibongisi. Naokaki esengo makasi. Naokaki vraiment esengo makasi. Mais pas si nangeza la ki que ba chrétien na mokili baza mokie. Baza vraiment mokie. Angelobi nanga ba chrétien boza ba ignorant. Na ebisi na comprendre siko pona ni makolo nange bandaki ko kangama na lola. Alobi nanga Irene makolo na yo ebandaki ko kangama na lola. Ezaka kapona oyo monite. Amen. Na ko expliquer loko wana lobi. Na préféré na lobela ba église bongo na bakisa wana na suka lobi. Alors, anza longola kinga wana, ala kisinga banda kumibale. Na banda kumibale la kisa kinga. Ndako liboso za kitoko makasi. Ndako mibale za ki mabe makasi. Lobi na ngatala na yeko mona na mokili ebele batu ba obima na bandako. Ebele ba okota na ndako mabe na esi enjeu eza problème ni. Tala batu ebele ba omona te. Ke ndako liboso eza kitoko. Eza na lumière na kati nango. Ndako eza tellement kitoko. Ke sengeli bango nyonso bakota wa. Anza lobi na nga Irene eza bandako te. Eza deux types ya église obwana ngona mokili na bino. Na esi ange na lobi te. Batu bazomona te. Alobi na nga continuer kotala. Ndeko namona ki ebele ya batu. Baobima na bandako. Na motema mobimba. Na esengo baoki kota na ndako mabe. Alobi na nga ndako kitoko. Ezali église oyo présence ya Nzambe eza na kati. Église oyo mokambi nango. Azotambola na kati ya kobanga Nzambe. Be église oyo moni ya mabe. Ndako oyo moni ya mabe. Eza be église oyo bino bobenga na mokili na bino be église, mais pas Nzambe za sous be église te. Ba pasteur nango bazo vivre na kati ya impudicité. Ba pasteur nango
bakoma déjà ba idolâtre basimba bakisi ba pasteur nango nkolo sa pesa bango mokongo ba pasteur nango bazalaka lisusu na alliance na Nzambe te. Alors binanga la majorité ya ba fulu obomona na mokili na bino nkolo ayebi bisika wana te pe bakambi nango nkolo ayebi bango lisute. Esi ange loba bien so eza nyonso lobaka nyonso tango yo zolobela ba fulu na mokili na biso yo yebi ba fulu ngo ndeza tango zolobela ba église na yebi pour na information na yo ba église ezo botamaka. Alors binanga Irène la majorité ya ba fulu to bisika mineno bino bozomona o boza ko envier bozolula lolenge batongeli yango lolenge ezali bakambi nango nkolo ayebi bango lisusu te. Mais c'était loba bien so pesa nyonso loba kaka bité na lobi na yo la majorité donc c'est que ça na reste moko ndambu moko oyo bakambi nango ba otambola na kobanga Nzambe nkolo aza nanu na bango na yoka kipasi na tuni 11 yebisanga ba église wana to yeba ngo ndenge nini et puis ba pasteur wana to yeba bango ndenge nini onze yebisinga lobi ba pasteur wana bo yeba bango na marche na bango boko yeba bango na bizaleli na bango ndeko lolenge mabe bazotambola ekamwisa yo te po bazali susu ya Nzambe te bazebele. Amen. Bazebele nkola tangela kinga bakombo na bango. Et 31 décembre 2016 na 20h na bandaki kobondela nkolo yebisinga lobi kende komona moto na bi Seigneur mais presque bango nyoso ba baby alobi kende benda bango matoi yebisa bango na oya kalate ezelo ko na sala abi ko banga bango te et puis na otambola na ko banga bango te na okende et na kati na bango muto sala ngelo kwa zati na kendaki pa moko tangu nkolo atinda kanga na komi pembeni ne na pesi message azuli boko alinga tianga na mutu na mo mutazongisi loboko atwinga mademoiselle qui es-tu naza oyo Nzamba ponanga naza bazebele ba église bozo kende bosala attention ebele ya ba oyo bozo ko envier po bomona bango na TV po boyoka bango bazasu ya Nzambe te onze ebisinga lobi boko yeba bango na bizaleli na bango moi sa ministère eza suyete en tout cas sengeli na lukasu mususu bizaleli na bango. Ok pas pasteur okuti pasteur incompréhension na chauffeur pasteur atali chauffeur alobi bemba mama na yo yo kuna na intercession molimo mo santu simba pasteur na biso na yebi ke we ezali kanda molimo bandi baba eza kanda molimo alors molimo mo santu ayebisa kabiso soto siliki photo finga. Amen. Ok pas pasteur okuti na tala karafa zo mela skol na kati oyebisi pasteur alobi te na mo kambina yo yo landaka onga na oyebisa yo esengeli bosusu lelo batu na mokili bakomi ba fanatique ya ba pasteur batu balongwe ba fanatique ya Yesu bakomi ba fanatique ya ba pasteur papa lobi papa lingaka bo moko nini oloba Yesu alobi moko nini oloba Yesu mutasa yote na belelaki yenda salela kinga même moko nini obela kombo Yesu oya kobelela kombo na Yesu akobika yo lobi kono ezo ude pa dadi lobi kono e uta pa big papa papai mais lobi kono e uta pa Yesu te pa wana osela nani dadi wana osela nani parce que oyo biso to olanda basalela ka kombo Yesu boko yeba bango na bizaleli na bango ndeko
ba baby oyo ba baby bazebele nazalaka na nga na permission te yo yebisa bato moni oyo moni oyo moni oyo moni oyo moni oyo mais boko yeba bango na bizaleli na bango et puis boko yeba bango na ba enseignement na bango lelo bakomote ya bino voyage astral apôtre Paul akendaki na voyage astral te apôtre Paul alobi nazalaki transporter en extase amen boko yeba bango na ba enseignement na bango onja alobi nanga Irène église eza na 4 messages oza invité babengi yo soki parmi 4 messages on atangi église na bino eza ko se retrouver na kati te bima kolanda sentiment na bango te parce que basimbi bakisi eloko ni ba osala baza wana lokola ba prince ya Satan pona ko bongisela ye milimo ba ko kende ko zika na ye na moto alife et puis bisika wana tellement que eza minene bakabaka milimo ba sacrifier bato moye bo sentir kuwana eza te pona nini po boze belé bato ba obakisama ba sacrifice ezo salama et na bato wana ba bongola mitema parce que le Seigneur Jésus-Christ a frappé bango kalati Christ alobi reni yebisa bango na frappé bango kalati na lobaki na oloba na bango na obanga te na koloba parce que c'est lui qui est en moi à l'équipe bango na makasi message à liboso ce que dans l'église au bate yakayo une repentance sincère tikala alors ce que l'église na bino bate yakala repentance te bima yo ba te ya yo nini batikala côté ya yo te ke tikali sunu bongo la motema yo bate yakoka receive o jo sala kichel o bulisi butu butu alors tango en église na tango balobi receive oyambi nini to ya kindumba remata amen bima tango toza te na temps ya oyebisa yo ba message esepelisa mato ina yo soki to oloba no makambo esepelisa yo osutuka yesu akoti biso toke yo tikali alors yo ndongo zokanga na bango na ba message na bango boke bino nyoso na moto alifelo liwe eza pembeni kozonga yesu peza pembeni okokutana na nini liwa to kozonga yesu message à liboso église esengele se reposer premièrement na message ya repentance message ya mibale esengeli église baka ko évaluer ko yeba ko yambisa batu yesu batu baso ya na église esala ka évaluation te et yambisa ka batu yesu te bakokota na lola ba o bayamba yesu lokola nkolo pe mobikisi te biso église na biso ba biso Jésus-Christ azaka prophète Jésus-Christ akokane na ba prophète te Christ azali mobikisi na biso aza Seigneur et Sauveur ba prophète baza na se ya Yesu o te l'église na biso balobaki te koyamba Yesu en tout cas eloko moko esalamaka te bakokota na lola ba oyo ba yambaki Yesu lokola nkolo pe mobikisi po na biso tokende pa nzambe pon eza moko eza Yesu Christ médiateur moko entre Dieu et les hommes c'est Jésus-Christ Seigneur et Sauveur yo na église na bino bateyaka bino Yesu te bayambisa bino Yesu te bima exactement message ya vérité za la dévoiler amen message ya vérité to panza yangu oyo ya bango ya mabe esengeli to kotisa il est temps toza wana toza na champ tozo travailler eloko eko arrêter biso ezate amen na telemi na bandi ko témoigner na pasi makasi ti na telemaki awa Dieu m'a fait grâce colonne vertébrale les ossoirs journée mobimba nazaki bien tangu ka na ye na kitina moto na oke loko moko ekotinga na mukongo na colonne na bina telema na témoigner na banga elote na ye na témoigner